Eloko ya motuya lisusu ya kosala nango mpo ozala vraiment un vrai leader dans les jours à venir, à partir de ce moment, sala attention na tribu, famille na église. Bato bazobunda kuna na Uvira, oyo bazobunda na Walikale, Beni, Lubero, eza Baluba kaka te. Kutu Baluba aza pas même 3%. Eza Bangala te, baza pas même 3%. Eza Bakongo te, pas même 3%. 80% ya bawazalendo wana baza baoriginaire ya Est. Tomoni baparti politique te. Il n'y a qu'un seul ministre, Jean-Pierre Bemba, ke tozo encouragé, nde azosala quand même mwa moto wana, azotia chaleur na Guy Lwando qu'on salue, na Mutamba, na mama Thérèse Kaikwamba. Alors pourquoi avoir 57 ministres et nous sommes en guerre? Réduisez, réduisez. Na bino badéputé, vous êtes à 500 na basalaire colossaux, hein? Bokoki kobima te. Ndeko Elizer, Lukulasi, Bahati, nini na nini, bolobi non, toza na bitumba. Tozwaka soki 21 000, soki 31 000, moitié ekende nanu na effort de guerre, nde bokolakisa patriotisme na bino. E amama Kaikwamba, nakolobele na allemand mwa moke. Frau Kaikwamba, ich freue mich, weil du machst eine Arbeit ist sehr, sehr, sehr gut. Und wir sind heute im Krieg wegen unserer Bodenschätze. Das ist nicht gut. Wir sind getötet immer wegen unserer Bodenschätzen. Das passiert nur in Kongo. Das ist unglaublich und wir können nichts das akzeptieren. Wir sind unterwegs nach Kinshasa und wir möchten Sie treffen, weil wir haben etwas zu sprechen mit Sie. Dankeschön für alles. Wir sind zusammen, wir sind unter dir. Voilà. Bon, alors ntango ye déjà bakutani na président Kagame, eloko etikali na biso bacongolais, vraiment tozwa conscience nano ya mboka na biso, na baoyo bazali kuna na Goma, na Bukavu, partout, na baoyo bazali na Kinshasa. Je pense la meilleure solution, bato bazwa conscience. Se bato bazwi conscience, ekozala très important, tokoavance. Première chose nazopropose na président eza nini? Eza makambo ekotikala makambo ya bacongolais. Bango bacongolais bavanda, balongola nano baétranger, baya, tokende na Angola, tokende wapi. Président akosala commission moko mpo na idée nanga, eza proposition na nga. Na parti ya Kinshasa basali commission, bato baza mpe na kota bananga kuna basali commission. Comme ça baluki terrain, bakutani na Goma, bameki kosolola, comme ça batala ndenge. Entre Congolais, c'est-à-dire entre les Congolais. C'est-à-dire que même bacongolais oyo bazali na 1 23 oyo ba 1 21 basolola. Basolola, tomona mpe bavrai Congolais, tomona mpe bilongi mpe biso biki oyo bavrai Congolais, tomona mpe kota bananga bavrai Congolais. Comme ça tokoyeba qu'est-ce que nous allons faire. Voilà, parce que eza petit, eza sous problème ya makasi te, parce que ntango président kutana Kagame, mpo nanga guerre c'est fini. Yo, en tant que expert, toloba oyebi mwa makambo ya stratégie militaire, est-ce que tu penses que la situation ndenge makambo ezali, Rwanda aussi sanctionné par l'Union européenne et tout ça, tout le monde quand même sur le plan international est un peu affaibli. Est-ce que vous pensez que ces gens-là sont capables d'aller jusqu'à Kisangani et aussi va mener bataille à Kisangani, va récupérer comme c'était à l'époque? Parce que ce n'est pas aussi mince affaire, ils ont demandé quand même une certaine mobilisation. Et tu penses que dans l'état où Rwanda, il est encore capable de mobiliser bato comme à Kisangani? Vous demandez? Ndeko Alimi, pour te dire vrai, clair et net, je ne crois plus à ça. Je ne pense pas qu'ils peuvent vraiment aller jusqu'à Kisangani. Parce que Beleme Zali, d'abord, ah, oyebi ntango oza kobunda, oza koperdre, omoni so neti même ye soko bandi oza koencaisse, yali te ke oza koencaisse te, ata oza koavance, mais oza koencaisse. Le problème en est que moi je pense que attaque ya Walikale ezalaki chantage. Bayebisa bino ka nous sommes là, on peut faire du mal, toza nano nini. C'est-à-dire Kisangani na Walikale 400, eza déjà 400 km mpo boleka verrou wana, mpo tel que nayebi, oyebi ke histoire, oza Congolais, Si, si. histoire na biso yaka nini, balobaka toujours soki Kisangani ekoyi, Congo ekoyi. C'est le verrou. Ozoyeba le premier ministre français à l'époque ya Mobutu alobaka, ntango bayebisi ke Kisangani ekoyi, alobi: «Oh, c'est fini.» C'est fini. Et donc Kisangani ezali verrou majeur ya Congo. Eza difficile pour le moment, ndenge équilibre nde nalobi ekoti, eza difficile baose okende. Preuve andeke basuki na Walike, parce que bayebi ke pour aller là-bas c'est difficile. En tout cas, je ne crois pas que bakoki kozwa ville ya Kisangani. Mesdames et messieurs, Bandeko Balandi, Mbote encore une fois, on s'est retrouvé dans l'émission na bino Bolandaka. Dernier virage, votre émission partout à travers le monde. Voilà encore une fois lelo. En direct, il y a Bruxelles, ndenge vous allez remarquer. Encore une fois, lelo. Dans la bandeko na biso oyo, tozambi na bango lisusu lelo awa. Je pense que bolandaki émission oyo elekaki il y a quelques jours. Eh bien, émission tosalaki na bandeko oyo bazali na kati ya association babengi Dynamique bruxelloise pour le développement en RDC. Donc toyambaki bango awa, balobelaki makambo ya mboka. Émission wana nazwi baappel ebele oyo basengi ya ce que nazwa bango lisusu. Bolandaki émission, bapesaki barevendication na bango, batindaki message na président de la République Félix Tshisekedi. Eh bien, baeko ekomi ntina niveau ya présidence, bandeko mpe bayoki yango, babengi, basengi ntana yamba bango lisusu mpona kopoursuivre, mpona suivi, mpona kotala un peu est-ce qu'il y a évolution par rapport ya oyo balobaki, nini yango lisusu esengeli baloba par rapport ya actualité ndenge ezali koévolue na mboka na biso. Yango lelo nabengi bango lisusu. Comme bayaka na nga na kati ya Bruxelles, c'est beaucoup plus facile. Na contacte en tout cas bandeko na biso oyo bandimi kozala na nga lisusu lelo mpona kolobela mboka. Boyoka lisusu na kati ya émission na biso ya lelo eloko oyo bakoya comme proposition mpona mboka na biso e avance. Naza nango nde bolandaki bango, bazali bandeko bazali représenté awa, baza représenté social na biso, bazali misato. Comme la fois passée également, tozali en tout cas na Albert Mavu oyo azali porte parole donc ya Association Dynamique bruxelloise pour le développement. Bokoyoka ye na kati ya émission na biso ya lelo. Tozali également na président oyo azali na gauche na nga, Guy Roger Mboyo Misama, oyo azali président ya cette Association Dynamique bruxelloise pour le développement. Et aussi bokolanda également na kati ya émission na biso lelo Roger Okito, azali vice-président ya association, oyo akoya koloba sur des questions techniques concernant armée ya mboka na biso. Est-ce qu'il y a évolution? Est-ce que sur le plan technique avancement eza kokende? Est-ce qu'il y a encore des choses à corriger? Bokoyoka ye encore une fois neti expert na biso oyo akopesa badétail na kati ya émission na biso lelo. Voilà, donc tokolobela sur la qualité mboka na biso sur le plan sécuritaire. Ya Blaise Kitenga azali empêché, oyo bokoyanda ye lelo te, mais prochainement akose retrouver na kati na biso comme d'habitude. Voilà, donc na sujet ya émission na biso lelo, comme na biso tolobela actualité politique, tokozongela awa sur les sommets donc ya Luanda, négociation entre les gouvernements, négociation directe entre gouvernement ya mboka na biso na ba mouvement ya M23 AFC. Tobolandaki oyo elekaki et puis ndenge esalemaki te, boyokaki kaka bino moko. Tomeka mpe koyoka point de vue na bango. Est-ce que gouvernement esengeli à négocier directement na M23? Est-ce que cette tendance wana bazali d'accord nango? Et puis bakopesa point de vue na bango par rapport à ces sujets. Et puis aussi tokolobela également rencontre ya président de la République Félix Tshisekedi oyo akutanaki na président ya Rwanda Paul Kagame. Bakutanaki na Qatar, bolandaki eloko nini basololaki. Et c'est vrai que biso tout tozalaki surpris ya komona cette rencontre na baimage, mais nini bango baza nango, information nini baza nango, eloko nini elobamaki? Parce que toyebi ke na kati makambo mpenza elobamaki eyebalaki te, mais bango baza na belema oyo bakoki koavance na kati ya émission na biso ya lelo. Et puis tokoyoka aussi na suka, en conclusion, bakozala en tout cas na baproposition oyo bakopesa pour que makambo e avance na kati ya émission na biso ya lelo. Voilà donc le menu oyo tokopartage na kati ya émission na biso avec bandeko na biso ya association oyo nde nalobi, Dynamique bruxelloise pour le développement en RDC. Alors pour commencer, voilà donc nazali na président. Mbote, monsieur président. Voilà donc toza na yo lelo awa, Guy Roger. Alors question peut-être ya liboso nga na otuna ebe, nayambaki bino il y a de cela quelques jours, nayekami nayeba nini baretombées nango eza nini. Qu'est-ce que vous, vous avez suivi? Est-ce que par rapport ya biloko bino bolobaki, est-ce que avancement esalemi? Eloko nini esalemi? Changement nini esalemi na façon peut-être mboka na biso ndenge ezali komeneki ya kuna Est? Est-ce qu'il y a quelque chose qui a changé? Eloko nini bokoloba? Okoloba nini? Oui, merci beaucoup na parole, na kopesanga parole. Vraiment nasepelaki mingi parce que kolanda ba réseaux sociaux, kolanda mpe baninga baza na mboka kobenga biso na batelefone, basoda mpe kobenga, toza bami bacolonel, bagénéral, bacapitaine. En tout cas baremerciaki biso mingi, balobi en tout cas merci beaucoup, tomoni mpenza message na bino ekomi epa mokonzi ya mboka. Alors toyokaki mpe baproposition na bango na kolanda baidée oyo biso totindelaki bango message, tosepelaki na yango mingi. Mais eloko biso toza nango besoin, Na kolanda message oyo esili kotambola na kati na Congo, maloba oyo balobi eza premier ministre ndenge apesaki déjà. Alobaki nini? Ministre alobaki ke à partir ya mois de mars ou mois d'avril, mois changement ekozala na makambo etali baenseignant, basoda, précisément bawazalendo, kotala vie na bango, puis kobakisa bango mbongo, solde na bango. Alors eloko ngai naza nango besoin ezali eke souvent gouvernement na biso bazwaka badécision, mais bakomaka nango na suka te. Eloko ngai naza vraiment kobeta seli na mokonzi ya mboka, tous les jours nabisaka ye ke peuple azalaka na besoin amona baacte, amona badiscours te, mais amona baacte. Or basoda wana baza na besoin bamona baacte. Baacte osiki ekomi, ekozala esengo mingi mpona biso na bacongolais nyonso baza libanda na mboka. Ekolakisa vraiment ke gouvernement na biso ezolala te, président na biso azolala te, misu na ye eza liboso likolo ya peuple congolais. Voilà eloko nakoki koloba pour le moment, yango wana. Basala effort, tomona baacte e mokili mobimba, bacongolais baza na diaspora partout. En tout cas moi changement ekoti, mais tomoni baproposition na bango na bamessage na bango nde balobi ke congolais asi alemba baniveau ya koyoka mingi. Congolais bakolinga avivre, apalpe ye moko réalité ya makambo oyo bango bazoloba quoi. Voilà, je pense que souci na ngai liboso yango wana. Mais par rapport à, n'est-ce pas, ya évolution, n'est-ce pas, ya bitumba, qu'est-ce que vous constatez? Est-ce que espoir ezali? Est-ce que voilà, parce que par rapport à émission tosalaki la fois passée, bon, ezali no ndenge mosusu, mais na ndenge makambo eza kokende sikoyo, est-ce qu'on peut dire que armée na biso, espoir ezali mpona korenverser situation na esa mboka na biso? Nazozonga koloba, espoir ezalaka na peuple soki bazali uni, soki bazali déterminé, soki baza na motivation. Peuple moko na mokili oyo aseki aza motivé te, akopesaka espoir toujours ya bien te. Mais tokotala sikoyo baacte oyo gouvernement akosala na minute ekoya. Nakozwa korépondre sikoyo te ke changement sikoyo, c'est très tôt. Totika le temps au temps, tokomona makambo nini. Biso moto en tout cas changement, et puis changement balobaka yango te, bavivraka yango. Yango asir ke kolanda na makambo ezoleka na ndenge président azokende badialogue na ye partout, tozomona vraiment ke Congo espoir ekomi koya, ke jour changement ekota na mboka par rapport ya diplomatie président azosala na biso po peuple congolais tolali nsima te, toza derrière lui mpona kosoutenir ye, parce que c'est pas facile. Alors ce que nous demandons ya président ezalaki eloko moko, bacongolais nyonso tout bazala déterminé, bazala uni. Voilà souci na ngai yango wana. Voilà. Merci. Avant peut-être napesa parole na porte parole Albert Mavu, question na otuna ezali, comme oévoqué quand même yango mwa moke awa, badialogue quand même, négociation ezali quand même kofungwama. Soki olandaki na oyo elekaki na sommet ya Luanda, il fallait, parce que esalemaki te, gouvernement ekutana na M23 pour discussion directe. C'est vrai que gouvernement liboso eboyaki boyaki, mais après baye quand même kondima yango, bien que ekapotaki. Mpo na yo, d'abord démarche wana oyo ke gouvernement esala dialogue directement na mouvement M23, est ce que ozotrouve yango louable ou alors mpo na yo ce n'est pas important ya kodialoguer directement M23? Non, sur mpo na ngai, pour le moment eza susu important te. Ezalaki important ntango mokonzi ya mboka akutanaki na mokonzi ya Rwanda te. Lokola bakutani, parce que ntango mokonzi ya mboka alobaka "nous sommes agressés", batangaka M23 te, balobaka "nous sommes agressés" par rapport ya Rwanda. Banda président bandaki koloba, tous les jours arépétaka, alobaka ke moto azotungisa biso eza Rwanda. Alobaka te M23, alobaka Rwanda. Bon, alors ntango ye déjà bakutani na président Kagame, eloko etikali na biso bacongolais vraiment tozwa conscience nano ya mboka na biso, na baoyo bazali kuna na Goma, na Bukavu, partout, na baoyo baza na Kinshasa. Je pense la meilleure solution, bato bazwa conscience. Se bato bazwi conscience, ekozala très important, tokoavance. Première chose nazopropose na président eza nini? Eza makambo ekotikala makambo ya bacongolais. Bango bacongolais bavanda, balongola nano baétranger, baya, tokende na Angola, tokende wapi. Président akosala commission moko. Mpo na idée nanga, eza proposition na nga, na parti ya Kinshasa basali commission, bato baza mpe na kota bananga kuna basali commission. Comme ça baluki terrain, bakutani na Goma, bameki kosolola. Comme ça batala ndenge. Entre Congolais, ça entre les Congolais. Ça dit que même ba Congolais oyo bazali na 1 23 oyo ba 1 20 basolola. Eh, basolola, tomona mpe bavrai Congolais, tomona mpe bilongi mpe biso biki oyo bavrai Congolais, tomona mpe kota bananga bavrai Congolais. Comme ça tokoyeba qu'est-ce que nous allons faire. Voilà, parce que eza petit, eza sous problème makasi te, parce que ntango président kotana Kagame, mpo na nga guerre sesi nango. Voilà, mpona idée na ngai, voilà. Voilà donc, nous allons à Roger Okito, vice-président donc de l'association dynamique bruxelloise pour le développement en RDC. Alors, Roger nayebi te, je crois que comme toyambaki bino la fois passée, opesa quand même moi ba yo, surtout opesaki ba détail moko sur le plan technique, même na niveau ya armée. Alors ngai quand même nayeba, depuis émission tosalaki na lelo, nini yango yo constaté na changement par rapport à ba proposition na bino bopesaki? Lelo nini yo constaté sur le terrain? Merci mingi, ndeko na ngai Alimu. Merci na batéléspectateur bazolanda. Merci na encouragement oyo otindaki biso. Tozalaki enfin contact na ba presque baofficier. Basepelaki na proposition tosalaki. Mais voilà, nazongela na point moko très important. Nalobaki ke armée na biso eza armée faible te. Eza, nazalaki nango, nazalaki convaincu na yango du fait que nayesaki bino, nayobi ke na Nord Kivu soki bazalaki koprogresse, mais na Sud Kivu ils n'ont pas progressé parce qu'il y avait un élément, batraite, trahison. Omoni yango, omoni bazalaki kopercer facilement parce que bazalaki nani. Mais ntango batraite baza na sud te, etelemi. Alors évolution, eloko oyo change mwa moke, na sepeli, eza progression difficile maintenant M23. Et ça nous honore parce que liboso yaki déshonorant, ekwei voilà, oyo ekwei, mais tozoyoka su yango te. Donc namoni nti détermination, j'avais parlé ya détermination na discipline. Na discipline, ah, bandi omona nti discipline yango, bakoma bandi prendre conscience na yo ke eza mabele ya bakoko na biso, tokotikela bato boye te. Donc au moins changement nayoki, moi force s'équilibrer na terrain. Voilà, c'est vrai que lobi awa opesi exemple ya Walikale. Je crois que tolandaki quand même biso nyonso, comme nalobaki mpe biso na introduction, jour oyo banégociation efale ebanda na Luanda entre M23 na gouvernement na biso, le même jour le président de la République Félix Tshisekedi akutanaki na homologue na ye ya Rwanda Paul Kagame na Qatar, basololaki. C'est vrai que le contenu, nayebi te soki yo oyebi eloko basololaki, mais le contenu peut-être oyebi te, mais comment basololaki et tomonaki na communiqué final badécidaki cesser le fait, quelque chose comme ça. Mais c'est que nous on a remarqué, le lendemain Walikale eza tombé par M23 et puis quelque temps après toki va se retirer. Yo mpe kaka d'abord koyebisa biso sur le plan même ya stratégie militaire, comment yo comprendre yango, deux chefs d'État bakutani, badécréter cessez le feu, de l'autre côté mouvement aussi le lendemain, juste le lendemain, au lieu de respecter cessez le feu, baattaquer bango, bakoti na kati ya Walikale et puis après base retirer. Tomoni communiqué moko ya Forces armées congolaises bapublié comme quoi ils ont respecté tout simplement baengagement oyo bachef d'État bazwaki kuna na Qatar. Sur le plan stratégie militaire, comment yoko comprendre? Nga na comprendre yango na sens que il faut faire attention. Soki oza na guerre, la guerre est la guerre. Kos'attendre te que la guerre va s'arrêter, tac, non. Peut-être bino osala erreur na bokanisi, ah, ok, bango baattaquer, eza normal. Donc yango na esala na parlaka aussi les aguets. Ouais, les aguets, ouais. Donc il faut être toujours pendant la guerre, eza négociation yani, il faut toujours armer za. Bon, ezalaki un peu nga mpe personnellement phénomène wana trouvaki yango un peu bizarre. Et les deux chefs qui se rencontrent et puis du coup un jour, 2 jours après vous agressez, ngela sake il faut pas faire confiance à un agresseur. Eza elema ya liboso. Même à la minute même bopesani mbote, so ozokende kopesa mokongo te mpo lemisa kotyomele. C'est ce qui vient de se passer. Bakabani banini. Moi je crois bien que aussi le Rwanda c'est a abusé un peu parce que soki bofandi na moninga mpe bosololi, il faut vraiment oyoka ye pa oyoka oyo. Le respect vient na réaction ya moto. Nga mpo na nga namonaki armée ya Kagame, ils en ont fait un peu de tout. Mais c'est vrai que objectif na monde tolandi également aussi, objectif bango ezali bakende vers Kisangani. Donc de Walikale à Kisangani eza plus de 400 quelques kilomètres, 440 kilomètres, quelque chose comme ça. Bon, à peu près comme ça. Ezali route, mais c'est quand même eza molai ti bakoma ti na Kisangani, barécupérer Kisangani. Mais yo en tant que expert, toloba oyebi mwa makambo ya stratégie militaire, est-ce que tu penses que la situation ndenge makambo ezali, Rwanda aussi sanctionné par l'Union européenne et tout ça, tout le monde quand même sur le plan international est un peu affaibli, est-ce que vous pensez que ces gens-là sont capables d'aller jusqu'à Kisangani et aussi va mener bataille à Kisangani, va récupérer comme c'était à l'époque? Parce que ce n'est pas aussi mince affaire, ils ont demandé quand même une certaine mobilisation. Et tu penses que na état oyo Rwanda aza nango oyo, il est encore capable de mobiliser bato bakoma tina Kisangani? Ozomona ndeni? Ndeko Alimi, pour te dire vrai, clair et net, je ne crois plus à soi. Je ne pense pas qu'ils peuvent vraiment aller jusqu'à Kisangani. Parce que Beleme Ezali. D'abord, ah, oyebi ntango oza kobunda, oza koperdre, omoni so neti même yo soki obandi oza koencaisse, yali te ke oza koencaisse te, ata oza koavance, mais oza koencaisse. Le problème en est que moi, je pense que attaque ya Walikale ezalaki chantage. Bayebisa bino kaka: nous sommes là, on peut faire du mal, toza nano nini. C'est-à-dire Kisangani na Walikale 400, eza déjà 400 km mpo boleka verrou wana, mpo tel que nayebi, oyebi ke histoire, oza congolais. Si, si. Histoire na biso yaka nini? Balobaka toujours soki Kisangani ekwei, Congo ekwei. C'est le verrou. Ozoyeba, le premier ministre français à l'époque ya Mobutu alobaka, ntango bayebisi ke Kisangani ekwei, alobi: «Oh, c'est fini.» C'est fini. Et donc Kisangani ezali verrou majeur ya Congo. Eza pour le moment, ndenge équilibre nde nalobi ekoti, eza difficile baose. En tout cas, je ne crois pas que bakoki kozwa ville ya Kisangani, c'est difficile. Eza difficile ya kozwa ville ya Kisangani, mais par rapport à cette négociation, ndenge ezali kolobama, gouvernement M23, négociation directe, c'est ce qui a été recommandé, hein. Gouvernement écoute à la M23 pour basolola. Pour la yo, est-ce que tu penses que c'est la meilleure stratégie pour la solution? Bon, balobi kosolola eza nango mabe songo nga mpe nakokozwa to swani, mais balobi bango tosolola, solola elukaka solution, bofanda pacifiquement, bomonaki bosala eloko nini bosalaki, botalaki te, ebebaki te nini, mpo bongisa ezonga lisusu te. Mais personnellement, je remercie déjà le président de la République parce que Bene balobaki: «Oh non, il est faible, papa», mais il a tenu parole, abi il ne se retrouvera jamais devant M23. Mais devant Kagame, non, il n'a rien changé. Alobaki que soki Kagame, oui, c'est pourquoi tout le monde a mais avec le 20 M23. Bah, on négocie, mais bah, quand même, quand même la tendance à négocier. Nazo comprendre, tendance à négocier. Eza nango pe mabe te soki eza mpona faveur na biso, mpo biso tolingi pe eyali te so tonégocie na bango nde nini. Mais le problème onga na kotelema ezali cahier de charge oyo ya brassage, mixage, mais tozongela so à zéro, non. Côté wana nde il faut vraiment négocier bien mpona makambo wana ezonga lisusu te. Si le M23 babi bango bazali bacongolais, baya tosolola. Ndenge président nayokaki, président alobaki, abike baya tosolola, balingi nini, baza na droit. Soki eza mabele na bango ya bakoko na bango, baza na droit. Même pour intégrer aussi armée, baza na droit aussi. Bon, oui, bon, nayebi te, ezali ndenge na soki cahier de charge, bakosolola baélément oyo biso tokomona ke ekoki, tokoki kocéder, on va le céder. Mais bango mpe oyo bayebi ke bakoki konyata bamibeko ya mboka te, bango mpe biso tokopermettre bango te banyata mibeko ya mboka. Donc yango babengaka négociation, yali kosolola. Yeba ke so bosololi, oza obligé okoperdre ka quelque chose. Quelque chose. Mais le gouvernement s'est retrouvé na nini te ke baimpose brassage, mixage. En fait, il y a des éléments oyo négocier, ko négocier. Oui, ko négocier te, neti souveraineté neti balobaka ke bazwa les deux Kivu ekoma nini, zone sinistrée, tout ça. Non, ça ne peut plus se faire parce que biso tozali une nation. Donc ntango tozokende, merci, parce que équilibre mpe ya force ya liboso, soki ntango Goma na Bukavu, soki tokendaki na négociation, mais on perd tout. Mais là, l'équilibre. Voilà. Donc espoir ezali, toloba espoir ezali là. Absolument. Parce que nous sommes un état fort. Balinga te, le Congo eza toujours parmi ba grandes nations. Voilà, toujours la quatrième émission na biso. Sikoyo nazoyamba porte-parole donc ya association Dynamique bruxelloise pour le développement en RDC, Albert Mavou, azali porte-parole. Tosolola na ye, je crois que makambo osolola ezali aussi ebele, mais aloba balangue ebele. Eza oyebi balangue onde? Mbote d'abord. Mbote. Osala balangue ebele, combien de langues? Sept. Oyebi yango, oyekola ngo ndeni balangue nyonso? Bon, bisika naleka, natambola, au fait, nalobaka trois langues na kati ya Congo, donc balangue nationale: swahili, lingala, chiluba na kipende. Puis naloba français, anglais, allemand. Mikolo naotanga mwa arabe moke. Arabe aussi. Voilà, ça c'est bien. Donc c'est un avantage également. Il y a oyeba balangue ebele. Alors, toujours quand on a émission na biso lelo, c'est vrai que tout ça la émission il y a de cela quelques jours, nazoki bapela bato comme nalobi na introduction awa, bato babengi, bato bazalaki na besoin ba nayamba bino lisusu parce que message ekendaki, ekomaki toujours. En tout cas, retour ya message oyo bino bopotinelaki président de la République. Gabriel, question kaka na otuna yo na biloko tosololaki. Ba revendication na bino, ba proposition na bino opesa président de la République. Est-ce que bozwi ba retombées nango? Est-ce que sur le plan ya avancement makambo na mboka, est-ce qu'il y a un changement ou alors to régresser? Point de vue des en tant que porte-parole. En tant que porte-parole, naoyebi biso nanu merci ebele et puis na remercier bato balandaki émission ya la fois passée. Et nabandi kokutana déjà ya président Félix Tshisekedi que je salue na président Paul Kagame na Qatar. Ezali succès makasi côté na biso bacongolais. Na ndenge nini? Na ndenge ke président alobaka ye alingi kosolola na basupplétif te, bapantin, alingi kosolola nde na maître na bango. Bon, maître abandaki koévoquer, c'est le président Paul Kagame. Et du fait akutanaki na Paul Kagame, je pense que mpo na ye azalaki quand même soulagé. Voilà. Mais ntango akutanaki na ye, ndenge olobi wana ezali avantage, mais loni basololaki, bino oyebanga bosololaki kuna? Bon, tokoki oyeba nyonso te, mais na mwa moke oyo ebimaki, le président Félix ayebisaki Paul Kagame devant émir wana ke tosololaka makambo ya konormaliser économie na biso, baéchange ezala stable, obénéficie mwa moke na oyo ezolekela na Rwanda, ofuti bataxe, nozwi yango na voie normale, et puis le reste nga na gérer makambo na ngai comme il faut. Mais à la grande surprise, d'un coup tozalaki envahi par ba M23 oyo bazali bato ya misala ya président Kagame. Eloko président alobaki na epai émir Qatar. Alors réponse ya Kagame ezalaki nini? Eza andimaki? Réponse ya Kagame, andimaki ke oui, le président Félix m'avait dit ça, ça, ça. Et puis émir atuni ye: mais sikoyo ndenge nini bokomi lisusu na bitumba? Bino bozali bavoisin, boluka boyokana. Parce que souci ya Qatar eza nini? Qatar aza na bainvestissement ebele na kati ya Rwanda. Qatar aza mpe na besoin ya grand pays lokola Congo. Congo ezali tout un continent, papa. Il y a tout sauf rien. Bakatari baza na besoin mpe bazala mwa mainmise na kati ya économie ya Congo. Yango wana omoni asepelaki mpe kokutanisa bango. Voilà. Mais sikoyo peut-être question kana otuna, c'est vrai, mpona yo ezali victoire en fait, le fait que bakutanaki na Kagame, c'est une victoire mpona biso bacongolais? Non, victoire, c'est trop dire. Oyebi, eloko nyonso eza na ngonga nango. Yango baloba na allemand "alles nach dein Zeit". Donc eloko nyonso ezalaka na ngonga nango. Il y a le temps pour pleurer, pour rire, pour dormir, pour manger, ainsi de suite. Mais chemin wana oyo ezali wana, nabandi ke soki Kagame a respecté yango bien, kimia ekokota, parce que pour le moment, dans la région du Grand Lac, celui qui a la clé de ramener la paix, c'est le président Paul Kagame. Ça fait 30 ans qu'il est au pouvoir. Kagame a trouvé Mobutu au pouvoir. Il a vécu avec Mzee. Il a vécu avec Joseph. Et pour l'instant, c'est Félix. Et il y a des militaires, des soldats rwandais sur les sols congolais et non l'inverse. Et donc là, vous sentez que la personne qui est bien censée de ramener la paix dans la région, c'est vraiment le président Paul Kagame. Voilà, donc c'est lui qui a la clé en fait. Oui. Mais en fait, comme tu l'as dit quand même, l'actualité, il y a eu des négociations où ils prévues dans Luanda entre le gouvernement congolais na M23. Bayokanaki date pe quand même ekutanaki, il fallait baya kuta basolola. Et le même jour, il faut ba négociation ebanda, Union européenne et sanctionner quelques personnalités rwandaises et aussi à M23. Et bah, mouvement M23, tant bah, moni ba sanction est tombé, bah, il réfugié à ceux qui va participer dans sommet wana, donc il y a Luanda, donc et capoté quelque part. En même temps, le même jour que sommet fallait banda, oui, on dit qu'il faut que il y a rencontre, il y a président Kagame, na président Tshisekedi, na Qatar, c'était une surprise générale. Pour yo, trois événements wana, sommet à Luanda, sanction oyo elekaki en Union européenne contre bapersonnalité oyo nauti koloba awa, na rencontre ya président de deux présidents, mpona est ce ezali simple coïncidence ou alors c'est quelque chose qui a été voulu et pour quel intérêt? Yo tobali. Ngai personnellement, na baanalyse na ngai, nayebaki ke sommet wana ekosimba te. Ah. Pour quelle raison? Na ndenge nini? Oyebi, le 15 décembre, le président Lorenzo abandaki ozela Kagame na président Félix bakutana. Bakutana, voilà. Le président Kagame ayaki te. Mais le président Félix s'est présenté. Alors, ntango basanction wana ekwei, Directement Félix, chef de l'État ya Congo, na Kagame, chef de l'État ya Rwanda, bakutani kuna. Nayebaki déjà ke makambo ya Rwanda wana eza nango na ntina te. Et pour votre information, nga nakoyebisa yo, soki naza na place ya président Félix, masolo ya Rwanda wana, il faut kotia yango croix. Ya Rwanda, c'est-à-dire? Rwanda. Ah, ya Rwanda. Faut kotia yango croix, eza na ntina moko te. Donc négociation directe avec M23 eza ntina te. Eza na ntina te. Moi, je pense que tata nyonso, soki problème eza na kati ya famille, abengisaka bana. Soki babundi, soki baswani, eloko ya ndenge wana. Nanga na bato ya M23 oyo bamibengi bacongolais, soki baza na barevendication na bango, baprésente biso barevendication. Mais pour représenter yango wapi? Il faut cadre moko également. Non, problème eza. Cadre yango wana. Nanga oyo aza na bureau te, aza na bareprésente. Oui, mais il faut un cadre ba représenter. C'est pourquoi il y a des négociations, babi, il faut bayokana, basolola. Par rapport yango ba discuter. Non, toboyi te. Barevendication na bango, baza nango te, mais ezala barevendication moko ya malamu mpo na Congo. Eza makambo te ya koyebisa biso ke Beni, Lubero na Masisi, Rutshuru ekoma baprovince autonome, brassage, mixage. Dans ce cas là, ça ne va pas passer. Mais soki bakoya na barevendication moko mpo na bolamu ya Congo, problème eza te, tokoyamba yango. Mais likambo ya Lwanda wana, baaccord ya Lwanda wana, ezala Lorenzo alingi yango lisusu te, alingi yango lisusu te, ekosala eloko moko te, parce que le chef, c'est Paul Kagame. C'est juste Paul Kagame. Soki ayebisi Nanga stop, Bisimwa stop, histoire esili. Il retire ses soldats et puis le reste, tokotala ndenge na kosolola dans l'avenir. En fait, mpo na yo, ndenge ozoloba, négociation, il faut esalemaka entre président de la République ya Congo na président Rwanda, basolola, batrouver bacompromis sans que batenir compte, parce que quelque part aussi na ndimi te ke Paul Kagame akoandima négociation ezalaka bango mibale. Yo ozomona ke négociation faut ezalaka bango mibale, pas question ya koassocier ba M23. Papa. Limia, Oui. oyebi, na vie, il faut koyoka. Je pense que na étape oyo tozali, basanction ekweli Rwanda depuis Kagame chef de l'État. Nano atikala kozwa yango te, nano atikala kozwa basanction boye te. Basanction wana eza na baeffet, baeffet nango ezalaka immédiat te, mais avec le temps ekoasphyxie yo mpe osentir mpenza ke okomi infréquentable, okomi isolé, okomi na situation moko déséquilibré. Et je crois bien, soki président Kagame aza na baconseiller ya malamu na minute oyo, il a vraiment besoin de bien coopérer et de travailler avec le président Félix Tshisekedi, parce que soki omoni déjà baannonce ya baaméricain ya koya basigne bacontrat mpona baminerais, c'est déjà un message fort à tous les présidents qui entourent le Congo. Donc eza message fort mpona président rwandais, ougandais, tanzanien et puis nani, ezala baangolais, bango nyonso. Donc il faut bayeba que le Congo a une mission planétaire. Congo aza na biloko oyo pays moko te na mokili aza nango. Il faut kozala bien na bacongolais mpo bino mpe bovivre na kimia. C'est ça. Alors maintenant, mpo na yo, solution, n'est-ce pas, ya makambo oyo nyonso oyo, na ndenge ozoloba, solution ezali sur le plan diplomatique, c'est-à-dire que sur le plan militaire, on ne peut pas résoudre ces problèmes? Non, oyebi, soki ozoboma nyoka, nyoka aswelaka partir ya mutu. Mais ata akufi, ere moko mokili eninganaka. Mais bato oyo bazalaka na besoin mpenza ya koréussir dans la vie, bazalaka na option mibale. Bien que tozosala diplomatie, côté mpe ya armée tobongama, réorganisons-nous le plus vite possible. Ndenge ndeko na nga alobaki, tonton Roger Okito, notre vice-président, que tozala toujours na armée oyo ezali aux aguets, mpe tozala toujours na aspect défensif te. Ozo comprendre? Si on est trop défensif, eza malamu te. Comment tokobanda oganye babataille? Mais attention avec réplique ya armée congolaise. Le jour où l'armée congolaise va répliquer, ah. Répliquer wapi? Barépliquer wapi? Ah non, wana nakoki oloba te. Nalobi ka le jour où l'armée congolaise répliquera, ekozala catastrophe. On attend quand même ce jour-là, parce que on a quand même promis, baprometaki biso babaki nini, attaque soki rigoureuse, quelque chose comme ça. Bon, oyebi. Donc contre-attaque, mais jusque là il est prêt à te. Oyebi. Espoir eza kaka to espérer kaka quelque chose. Papa Limia, président Félix, c'est un fin politique, c'est un grand stratège. Aza vraiment mwana ya Etienne Tshisekedi. Politiquement, biologiquement et spirituellement. Oyebi ba victoire oyo président Félix azozwa euti déjà na ndenge alivraka mboka la RDC na maboko ya Nzambe. Kasavubu était président de la République, atikala kokende na stade te alobaki: "Mboka na ngai Congo, napesi yango na Nzambe." Il n'a jamais fait. Mobutu asala yango mpe te, Joseph asala yango te, Mzee asala yango te, mais l'unique président asala eloko wana, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Eloko wana, sur le plan spirituel, eza na baeffet moko akosakana te, mystique. Ozo comprendre? Yango wana ozomona président Félix azovivre, eza bonzambe. Tala entourage yango, c'est un entourage médiocre. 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 Ah. Tu t'imagines, baconseiller ya présidence bazwi nzela na vice ministre ya défense, bakei ntina Bujumbura. Bujumbura, bakatisi frontière ya Gatumba ntina Uvira, kokutana na baresponsable ya bawazalendo. Bazotuna bawazalendo: "Pourquoi bozobunda te?" Ah. Bawazalendo bali: "Tokobunda ndenge nini? Boyeli biso minduki na mbongo na logistique mpo tobunda, toye na eloko te." E ntango balingi bakende, baremettre bachef ya bawazalendo 50 dollars, 50 dollars, chef de l'État. Tala likambo ya ndenge wana, bato en plein bitumba, bazopesa bango 50 dollars. 50 dollars nde bapesaki comme transport na bachef ya bawazalendo. Est ce que c'est normal, ça? Yango wana todécriaka toujours que entourage chef de l'État eza mabe, il faut revoir, il faut purger. Na kolanda situation eza koleka na kati ya ville ya Kinshasa, ezosala biso mpasi mingi kotala bato bakomi okóma kaka neti maboko, kokata bango, kokotela bato bafamille na bandako. Toza na baninga ebele baza na besoin baya koinvestir na Kinshasa, bamindele comme bato mwindu, mais eloko ezobangisa bango, situation ya kuluna. Bamboka nyonso bacriminel bazali, mais ya biso eza sous niveau wana te, komi niveau mosusu. Alors namekaki kotambola libanda, nakendaki Mexique, nauti kozonga. Bamboka wana na te, eloko nini esaliki bazwa mwa stabilité na bango etali bakuluna? Yango nabaki nazoya na porte parole, tokutana na ministre intérieur na ministre ya justice, kopesa bango mwa mayele oyo touti kozwa kuna mpo bameka kosalela yango na kati ya Kinshasa. Na sûr ekopesa baréponse moko positif. Ya liboso, na ntango ya kala, ntango Mobutu azalaki na mboka na biso, basalaki, babengaki jeunesse MPR, ezalaki na kati ya baquartier, na bazone nyonso tout. Baza lisusu te. Ville ya Kinshasa ekomi na presque na 20 millions d'habitants, si j'ai bonne mémoire, mais bakotinda basoda, bayebi bakosala blocage na Lemba be na Matete, mais bakote mosusu wana basala blocage te. Alors bakulu nanga bakolongwa na Matete, Lemba, bake kofanda na bango na Gombe. Ntango bakosisa kota Gombe, baye kozonga. Alors seule façon ya koluka moyen ya koéradiquer bango ezali kopesa pouvoir na bana quartier, na bacommissaire de zone, bacommissaire, bachef ya collectivité. Comme ça bacréer brigade moko spéciale oyo ekodénonce bana wana, oyo ekozwaka bango chaque butu, bazala na contact na police, batravailler ensemble. Brigade spéciale wana, namoni yango nde ekosilisa baœuvre wana. Bazokanga bango tous les jours, bazobima. Tokomonaka toujours te ekotunaka bato bakufaka, babukaka baboko. Bana wana bazali déjà déterminé mpona bango. Alors il faut vraiment gouvernement batya bamoyen te. Bapesi bapolisi mwa o bakosala bouclage wana, eza bamoyen te. Batya bamoyen moko makasi. So batya bamoyen makasi, baforme brigade moko na kati ya na bazone nyonso tout, vraiment ndenge ezalaki na ntango ya kala, tokomona makambo kuluna wana ekosila. Mobutu asilisaki yango. Donc voilà un message nakopesa. Donc tozoya na porte parole bientôt na Kinshasa, tokutana na président, tokutana na ministre intérieur, ministre ya justice, tosolola na ye mpo kimia ekotaka mpe na Kinshasa. Malgré toza na guerre, tokolinga te Kinshasa ezalaka mboka moko ya baterreur na baterreur. Ezo vraiment bana poto, ezokolebisa bango. Babi tokesala, tokokende ndenge nini? Kuluna azoboma boye, moyen te. Ezosala biso mawa na bana na biso. Vraiment nazobakisa kaka moke lisusu concernant makambo etali ba rencontre ya président Félix na Kagame. Nalingi naloba eloko moko na bacongolais na Afrique du Sud. Bazwaki baproblème, bavandaki bango moko, tomoni ndenge nini ti basilisi apartheid na bango. Bakendeki libanda te kovanda na bato baloba, mais bazwaki entre bango Bacongolais. Bacongolais awa, nazobenga matoi na Bacongolais, basango na biso, bozwa nanu mpe conscience, bovanda ndenge bovandi na président na Bacongolais nde bosalaki ya selasiki 25 ans passé, bovandaki na conférence nationale, bomeka kotala baproblème Bacongolais sans baétranger. Eloko nangi napeta sete yango wana, Bacongolais bozwa conscience, bovanda na mesa bino na bino Bacongolais na mboka na bino, ekoéviter badanger mosusu oyo ezoya na kati ya Congo. Voilà message ndenge napesa. Courage na président Félix aussi, courage na peuple congolais, courage na bawazalendo. Merci mingi na conclusion. Nasepeli ya conclusion oyo président asali mpona ville ya Kinshasa, jeunesse ya Kinshasa. Biso nyonso tobotamaki na Kinshasa, tokolaki na Kinshasa. Nalingi naloba mpe mpona Congo mobimba. Nayebi ke pendant 2 ans oyo eleki, mboka na biso ezalaki na kimia te. Eloko ngo naza kosenga biso nyonso, Congolais nyonso ayebake likambo oyo ezali koleka na mboka na biso eza koconcerner biso nyonso, eza koconcerner baministre te, basoldat te, bawazalendo te, mais biso nyonso. Désormais biso nyonso toza bawazalendo, qui signifie que patriote. Donc tozala patriote. Mboka na biso ezali mboka monene, ezali mboka ya lokumu. Na hymne national tolobaka, hein, nous peuplerons ce sol et nous assurerons ta grandeur. Topeuple sol, mais toassurer grandeur nango te. Alors cette fois-ci il faut totelema, toassurer grandeur ya mboka wana. Tolingi kimia mpe ezala. Président aza koyoka, nayebi ke oza kotia motema nyonso mpona kimia ezonga na mboka, mais totika ye ye moko te. À tout moment tozala toujours, tosimba ye lokola ndenge tozalaka. Moïse, soki alingaki akitisa maboko, bazalaki kosimba ye na bandeko na ye oyo bazalaki pembeni na ye, oyo bazalaki koassister. Biso tozala neti baaide wana, les wazalendo. Vraiment asante sana, Mungu anisikia, Mungu anifata kwamba najua sema kule Uvira, Bukavu, ng'ambo ile yote, nadhani muko na tuko na sio tiko, sisi wote tuko pamoja, hein, on vous a pas abandonné, on est là, on est là pour vous. Vraiment, tenons nous pour que République du Congo ezongela na souveraineté nango, ezonga fierté nango et grandeur nango. Merci. Eloko ya liboso oyo ezali ya kosala na minute oyo tozali na bitumba, moi je pense que il faut bazwa mbongo ebele, batia yango nanu na bibundeli, logistique, ravitaillement na déploiement ya batroupe, baunité fraîche ekende lisusu na Uvira koconsolider yango, koconsolider Walikale wana. Comme tolobaki yango la fois passée, bainonder yango na batroupe, ezala bien ravitaillé, bazala bien rémunéré, logistique na bango ezala au top. Je pense que tokobloquer nzela wana. Entre temps tobosana Beni, Lubero te. Kuna il faut koinonder yango na batroupe, baunité fraîche eya na souffle ya sika, bazala bien ravitaillé mpona kosala blocage wana. Dans ce cas là tokomona ke invasion wana ekomi stoppé et puis ekokende lisusu esika te. Au chef de l'État, président Félix, ozali mwana ya un grand leader na mboka wana. Soki olingi okóma mpe leader ya malamu, luka kobosana makambo misusu, miconcentrer na likambo ya mboka, la chose publique, l'État, le pays, nation, la patrie. Oyo tozoloba awa eza makambo ya patrie. La patrie, c'est la terre de nos ancêtres. Eza différent entre, différence ezali entre patrie, pays, État, nation. Oyo tozobundela eza mabele ya bakoko, nde likambo ya patrie wana. Alors meka kotala entourage na yo. Entourage na yo wana ezali décrié. Ngai na mituna kere moko, baconseil wana, ntango bofandaka, bayebisako nini, bosololaka nini? Mboka ezokende mabe, tala ndenge ozobunda yo moko, omata okita, omata okita, omata okita. Heureusement quand même basortie na yo, bavoyage osalaka lelo efuti avec la dame Kaikwamba Thérèse, efuti quand même. Tomoni ke non, ah, lelo bato balobelaka Rwanda, basanctionner Rwanda, bacomprendre que c'est le Rwanda qui envahit, qui déstabilise la RDC. C'est déjà une victoire diplomatique. Mais totikala te na aspect wana kaka o sanction, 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 basanctionner Rwanda. Non, biso côté ya armée tobongama. Na moment ya basanction, bosomba biloko ya bien, minduki ya solo, bofuta bato malamu, bawazalendo na bamilitaire bazala au top. Eloko ya makasi nautaki koloba lisusu awa, sur le plan spirituel, ndenge odedia mboka na maboko ya Nzambe, président Félix, kozwa yango blague te, eza eloko moko ya monene osala. Peut-être bato bamirendraka compte te. Sur le plan spirituel, donc oza déjà na dimension mosusu. Ata moto aza na munduki devant yo boye, akomi affaibli. Eloko ya motuya lisusu ya kosala nango mpo ozala vraiment un vrai leader dans les jours à venir, à partir de ce moment, sala attention na tribu, famille na église. Bato bazobunda kuna na Uvira, oyo bazobunda na Walikali, Beni, Lubero, eza Baluba kaka te. Kutu Baluba baza pas même 3%. Eza Bangala te, baza pas même 3%. Eza Bakongo te, pas même 3%. 80% ya bawazalendo wana baza baoriginaire ya Est. Tomoni baparti politique te. Il n'y a qu'un seul ministre, Jean-Pierre Bemba, ke tozo encouragé, nde azosala quand même mwa moto wana, azotia chaleur na Guy Lwando qu'on salue, na Mutamba, na mama Thérèse Kaikwamba. Alors pourquoi avoir 57 ministres et nous sommes en guerre? Réduisez, réduisez. Na bino badéputé, vous êtes à 500 na basalaire colossaux, hein? Bokoki kobima te. Ndeko Elizer, Lukulasi, Bahati, nini na nini, bolobi non, toza na bitumba, tozwaka soki 21 000, soki 31 000, moitié ekende nanu na effort de guerre, nde bokolakisa patriotisme na bino. E amama Kaikwamba, nakolobele na allemand mwa moke. Frau Kaikwamba, ich freue mich, weil du machst eine Arbeit ist sehr, sehr, sehr gut. Und wir sind heute in Krieg wegen unserer Bodenschätze. Das ist nicht gut. Wir sind getötet immer wegen unserer Bodenschätzen. Das passiert nur in Kongo. Das ist unglaublich und wir können nichts das akzeptieren. Wir sind unterwegs nach Kinshasa und wir möchten sie treffen, weil wir haben etwas zu sprechen mit sie. Dankeschön für alles. Wir sind zusammen, wir sind hinter dir. Et puis mubarafiki yangu, bandugu bawazalendo mwe bote muko pale munapikana juu ya nchi, muko nakufa juu ya nchi. Mungu awalinde na wapikanie. Hatuna nchi ingine kama iko RDC. Mungu awapikanie, mukwe pamoya, tukwe pamoya, tusiache nchi yetu yende. Na biso bato ya Mangala, mboka wana toza nango ezali kaka Congo. Soki totiki Congo ekei, ekozala mpasi mpo na biso. Biso bamisusu kutu toza na chance, bana bazali awa, batangaka awa. Mais tala kaka, mayele na biso nyonso eza kaka na kati ya Congo. Ezali kolakisa ke non, tolingi te ke mboka wana ekende, parce que toza na mboka mosusu te. Lelo Bayuda bazobunda mikolo nyonso na Palestine, eza kaka makambo ya mabele. Yango wana tokoloba tozala esika moko, tolinga mboka, totika nanu makambo ya baparti politique, makambo ya bikolo, totala nanu intérêt général ya République démocratique du Congo. Nde eloko ya motuya toza nango wana. Association na biso awa, toyaka kofingana te, toyaka kofinga bato te. Oya kofinga baKamerhe, baTshisekedi, baBemba, oya kofinga baBahati Lukwebo, non. Awa tofinganaka te, toyaka kotonga bato te, bapapa ya bato te, bamama ya bato te. Toyaka kopesa nde baidées na biso mpo na mboka, ya malamu, ya mabe mpe todénonce, batala ndenge nini ya korectifier na kocorriger. Na bandi tosali émission oyo, papa Alimi ainsistaki toya lisusu, et prochainement tokoya lisusu. Chef de l'État, tozali na nzela, toza na bato baza na bacapacité ya kosala mosala kitoko. Bref, au président Paul Kagame, vous êtes chef de l'État depuis 94. Vous êtes africain, vous êtes noir, vous avez connu la guerre, vous avez connu les camps des réfugiés, vous connaissez c'est quoi la souffrance et vous connaissez c'est quoi la richesse. Chef de l'État Paul Kagame, la République démocratique du Congo, c'est un éternel voisin au Rwandais. Nous avons des familles là-bas. Moi qui vous parle, une de mes nièces est épouse à un de vos neveux. J'ai été avec vous à une fête à Kigali en 2017. Chef de l'État, une bonne guerre n'existe pas. Mais il existe une bonne arme. Parler, s'asseoir. Vous vous rendez compte, un chef de l'État comme vous, 30 ans au pouvoir, président Félix, 6 ans au pouvoir. Donc vous deux, vous avez 36 ans. De règne ou bien au pouvoir, vous vous déplacez, allez au Qatar, devant un jeune homme de moins de 30 ans, en babouche, en soutane, pour négocier les problèmes du Congo et du Rwanda. Pour moi, en tant que pacifiste, en tant que panafricaniste, je dis que c'est une honte à l'Union africaine. Et c'est une honte et au président Kagame et au président Félix. Rien n'empêche, c'est une étape passée. Surmontez-vous, élevez la dose politique, soyez président, aimons notre continent. Au président Félix, toza na nzela tozoya. Bato batiaka bakala, balingaka tomona yo te. Cette fois-ci, baza na situation moko très difficile et très compliquée. Tolingi tomona yo, toza na ba idée, toza pe na ba proposition ya malamu tokoki opesa mpona mboka. On remercie tout le monde, merci de nous avoir suivis. Nzambe abatela bino, apambola bino.